Botala, toza lelo le 31 mars 2020, na ntango ya coronavirus. Toza na RDC, na Kinshasa, na Bandal. Gouvernement alobaki na biso te mwa tokofuta mai te. Tala mai Regideso atindeli biso, mai Regideso atindeli biso eza te ndenge balobaka oyo bamonte. Eza video tozozwa lelo le 31, le 31, lelo le 31 na 12h22. Tala mai Regideso atindeli biso. Liwa. Yeah. Donc bamoni corona lokola ezosala mosala nango te, il faut mai nde esala mosala ya na place ya coronavirus. Yeah. Oyo kindoki te oyo. Oh. Mais leta fotela biso makambo boye, koma kotika bato ya boye na tete ya Régie des eaux. Tala mai bazotindela biso. Yeah. Ah! Tala ndenge mai vraiment, ndenge ekomi mai na niveau ekomeli. Tala vraiment. Ah non, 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 vaut mieux corona ke mai oyo.